Kombona yo elonga nanga. Kombona yo elonga. Oh, hallelujah. Kombona yo elonga. Kombona yo elonga. Kombona yo elonga. Yesu. Kombona yo elonga. Kombona yo elonga. Kombona yo elonga. Yesu. Kombona yo bikamwa nanga. Kombona yo bikamwa nanga. Oh, hallelujah. Kombona yo bikamwa. Kombona yo bikamwa. Kombona yo bikamwa. Yesu. Kombona yo bikamwa. Kombona yo bikamwa. Kombona yo bikamwa. Yesu. Kombona yo esengo nanga. Kombona yo esengo. Hallelujah. Kombona yo esengo. Kombona yo esengo. Kombona yo esengo. Yesu. Kombona yo esengo. Kombona yo esengo. Kombona yo esengo nanga. Ton nom me donné la paix, Jésus. Ton nom me donné la paix, Jésus. Alléluia. Ton nom me donné la paix. Ton nom me donné la paix. Ton nom me donné la paix, Jésus. Ton nom me donné la paix. Ton nom me donné la paix. Ton nom me donné la paix, Jésus. Pourquoi ne pas t'adorer, Jésus? Pourquoi ne pas t'adorer? Pourquoi ne pas t'adorer, Jésus? Pourquoi ne pas t'adorer? Pourquoi ne pas t'adorer? Pourquoi ne pas t'adorer, Jésus? Pourquoi ne pas t'adorer? Pourquoi ne pas t'adorer? Pourquoi ne pas t'adorer, Jésus? Pourquoi ne pas t'acclamer, Jésus? Pourquoi ne pas t'acclamer? Pourquoi ne pas t'acclamer, Jésus? Pourquoi ne pas t'acclamer? Pourquoi ne pas t'acclamer? Pourquoi ne pas t'acclamer, Jésus? Pourquoi ne pas t'acclamer? Pourquoi ne pas t'acclamer? Pourquoi ne pas t'acclamer, Jésus? Ton nom me donné la joie, Jésus. Ton nom me donné la joie. Ton nom me donné la joie, Jésus. Ton nom me donné la joie. Ton nom me donné la joie. Ton nom me donné la joie, Jésus. Ton nom me donné la joie. Ton nom me donné la joie. Ton nom me donné la joie, Jésus. Kombona yo solution nanga. Kombona yo solution. Kombona yo solution nanga. Kombona yo solution. Kombona yo solution. Kombona yo solution. Yesu. Kombona yo solution. Kombona yo solution. Kombona yo solution, Yesu. Kombona yo bikamwa nanga. Kombona yo bikamwa. Kombona yo bikamwa nanga. Kombona yo bikamwa. Kombona yo bikamwa. Kombona yo bikamwa, Yesu. Kombona yo bikamwa. Kombona yo bikamwa. Kombona yo bikamwa, Yesu. Ton nom me donné la paix, Jésus. Ton nom me donné la paix. Ton nom me donné la paix, Jésus. Ton nom me donné la paix. Ton nom me donné la paix. Ton nom me donné la paix, Jésus.
ton nom me donne la paix, ton nom me donne la paix, ton nom me donne la paix. Oh, ngai namona yo, Yesue, namona yo, ngai namona yo, Yesue, namona yo, ngai namona yo, Yesue, namona yo, ngai namona yo, Yesue, namona. Oh, nana kokani na yo, Alléluia, Alléluia, Amen, Alléluia, Alléluia. Kumbona yese kuma, nana kokani na yo, Alléluia, oh, Alléluia, Amen, Alléluia, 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 Amen. Ngai na simba yo, Yesue, na simba yo. Nasimba yo, Yesue, nasimba yo, nasimba yo, Yesue, nasimba yo, nasimba yo, Yesue, nasimba. Oh, nana kokani na yo, Alléluia, Alléluia, Amen, Alléluia, Alléluia. Kumbona yese kuma, nana kokani na yo, Alléluia, Alléluia. Amen, Alléluia, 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 Amen. Ngai namona yo, Yesue, namona yo. Ngai namona yo, Yesue, namona yo. Ngai nasimba yo, Yesue, nasimba yo. Ngai nasimba yo, Yesue, nasimba. Yo, ngai na landa yo, Yesue, na landa yo. Ngai na landa yo, Yesue, na landa. Oh, nana kokani na yo, Alléluia, Alléluia, Amen, Alléluia, Alléluia, Alléluia. Nana kokani na yo, Alléluia, Alléluia. Amen, Alléluia, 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 oh, Alléluia, Hosanna, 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 Yahweh, Kimbo, Alléluia, Alléluia, Hosanna, Alléluia, Hosanna, Alléluia, Osunga Mabota, Alléluia, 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 Hosanna, Alléluia, Ayembelio, Alléluia, Kumisio, Alléluia, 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 Hosanna, Yahweh, Kimbo, Alléluia, Alléluia, Hosanna, Alléluia, Zananaya, Alléluia, Zananaya, Alléluia, Zananaya, Alléluia, Elelio, Alléluia, Sanjolio, Alléluia, Sugama Bota, Alléluia, Kumisio, Alléluia, Natongo, Alléluia, Zananaya, Alléluia, Tongo, Alléluia, Nakumisio, Alléluia, Atongo, Alléluia, Ananaya, Alléluia, Zananaya, Alléluia, Zananaya, Alléluia, Kumisio, Alléluia, Belelio, Alléluia, Zananaya, Alléluia, Nanaya, Alléluia, Hosanna, Yahweh, Kimbo, Alléluia, Alléluia, Zananaya, Alléluia, Sugama Bota, Alléluia, Tobelelio, Alléluia, Kitayo Sala, Alléluia, Natongo, Alléluia, Tobelelio, Alléluia, Natongo, Alléluia, Alléluia, Hosanna, Alléluia, Nananaya, Alléluia, Nananaya, Alléluia, Nananaya, Alléluia. Alléluia, Alléluia, Hosanna na Yahweh, Tozo Kumisa na Tongo, Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur, c'est l'adoration matinale, l'adoration puissante, l'adoration la gloire de Dieu, la puissance de Dieu. C'est la prière du secret du matin. Yango de ese bandi bien-aimé dans le Seigneur. Yango kola la te, lamuka. Lamusa pe mutu, bazali pembeni na yo, lamuka ete prière ya tongo, ese bandi lamusa ye,
ndeko na ngai elia kolala ezali lisusu te tolali mingi monde ya ténèbre esakani na biso mingi tozali koluka la gloire de Dieu. Bien-aimé dans le Seigneur, ezali tongo ezali moment mystérieux, ezali moment ok, le Seigneur vient vers nous, il vient nous chercher, mais bien-aimé dans le Seigneur, à sa grande surprise, azali komona ete ata mutu moko te, azali kobelema pembeni na ye, le Seigneur s'indigne. Yango bien-aimé dans le Seigneur, yo ozana ba problème, yo ozana ba difficulté, et si umeli tango molai, tango yango secret yango ete yaka koluka ye na tongo yaka olala na se yaka ose prosterné yaka ofukama yaka olela yaka olobela ye ba doléance na yo ba problème na yo na tongo alelo na micro ezali wabino mote Philippe nazali awa na tongo alelo petit ensemble toi adorer Nzambe non seulement toko adorer toko présenter ba doléance na biso ba difficulté na biso ba problème na biso et tokoye ba ko bénir susu journée na biso pété toye epai na ye to lati kombo na ye afin que Dieu ba ko bénir journée na biso pe ko détruire onyoso monde éternel et yabaki ko sala na butula lelo. Bien-aimé dans le Seigneur, tozali na tongo, bien-aimé, ezali secret de tout le temps. Le secret de tout le temps, c'est le matin. Le matin, yaka, ozwama boto ozali koluka, na tongo de kolanga, yaka, ete va changer combo, ndenge kolo, ayebaki ko changer combo ya Jacob, ayebaki ko pesa combo ya Israël, yango nde mutu etikala ti lelo. Kombo nini bapesa yo ete na tongo yaka ke Nzambe kangola ngai na origine na nga kangola ngai na origine ya kombo oyo nazali na yango. Bien-aimé dans le Seigneur, mais avant ya kozonga susu na adoration ya kozonga susu na prière na biso ya tongo lelo tokotanga susu maloba na Nzambe mikolo tozali toujours inspiré par Josaphat, le roi d'Israël, attitude naïe, yango de sengelite, biso nyonso to la tango, nam des Chroniques, chapitre 20, verset, kobanda verset 20, et tina verset de l'autre, verset mokoto ukoma, tina verset 24, de suite koma kina verset 23, mais le l'autre kobatisa, verset moko, verset 24, nini et salami, bien-aimé dans le Seigneur, peuple ya Israël ba ye ete ba ya ko attaquer bango ete ba boma bango ba exterminer bango ete ba sisa ba kombo na bango elo ba masusu te sur la surface des terres. Yango bien-aimé dans le Seigneur, attitude ya Josaphat le roi d'Israël, yango des ezali attitude moko malam ete sengeli ete biso nyonso to adopté malgré dans sa frayeur, malgré kobanga na ye, mais il est allé au temple, il est allé implorer la grâce de Dieu, il est allé invoquer Dieu. Bien-aimé dans le Seigneur, n'a pas de situation où vous allez commander là où c'est facile pour tout le monde, mais pour la où c'est facilité. Là où que batunyo sur les alliés collés comme ils ont les catés, que vous avez un problème et vous mettez des konanga, changer prière na yo et kota na prière et à invoquer Nzambe. Ko invoquer ezali ko senga secours papa kota papa sala papa sunga Josaphat ake ete papa tala bato o bandeko o ya biso ndeko na ngai na sina elobaki na bino ete mutu o ya koloka yo mutu o ya koyina yo azali kaka mutu azali musika te ndeko na ngai souvent alléluia. Les amis mutu tant sous bobo taminae tant sous mutu abota yo monike ayini yo mama wa boti yo ayini yo mwana oyo boti ayini yo ndeko na ngai mobali ona o badako sepela nae omoni ete ayini yo haleluya mwasi wana ayini yo ndeko na ngai yango nde bandeko o ya bango bandeko na bango bana ya Moab na bana ya Amon bazali bandeko na bango bayete babundisa bango bayete basisa bango ete basila na se baye ete basisa bango na sana mokili oyo ke balobela susu Israël te yango monde ya ténèbres ezali koluka ete basilisa yo ete yonde oyo balisusu te na sena mo oyo basilisa libala basilisa vie na yo esengo ezala na yo susu te. Bien-aimé dans le Seigneur,
mais Josaphat, qui croiser ma beau côté, c'est ça la seule erreur que tu ne peux pas faire. Et tu au croiser ma beau côté, tu ne peux pas croiser ma beau. La seule erreur que tu ne peux pas faire aussi, et ça dit que on dit ma situation, Josaphat a dit ma qui en côté, mais Aïba qui kokende, na temple Zali, Zela le Sambo Yaya, Lucas Zela le Sambo, Lucas Zela Yes Masia, afin que Aïba ko trouver solution, n'a pas problème na yo. Bien aimé, Josaphat a kende qui tina kati ya temple, yamode makambo oto zali kotanga bikolo, mais a kende qui tango nini, alléluia bien aimé dans le Seigneur, le grand matin, il y a des secrets bien aimé, le grand matin, avant le lever du soleil, et ça n'a secret moko, yamonene yake, obanda ko belela, oba yamonde bayaka koloka, yamonde bayaka kosaka, yamonde balobaka makambo, et le basso qui to botaminae, maman mokote, le basso qui a sali mwana noko la bisote, le ba maman na biso soki na maman na bango ba botama, maman mokote, papa mokote, yamonde tango bazo le bana, et zarakanat avant le lever du soleil, biso peto la mukaka batango wana, et to luka to invoquer kombo na nzambe tango to luka, to zwa kombo na ye, et to bandako annuler nyonso monde ya ténèbres, et salakat na bongo na yo, et stérilité o na nazali ko annuler yango, ba problème o nazali ko annuler yango, maladie o nazali ko annuler yango, et mingi ya ba maladie o bana bato bazali ko bela, ezali origine démoniaque satanique, yango sengeli ete to yeba ko annuler yango. Ndeko oyo ayibaki kokende na temple ete mpona ko adorer Nzambe, ayibaki kokende na temple mpona ko adorer Nzambe bien aimé dans le Seigneur. Yango ntango akendeki alongolaki kobanga, akendeki na peuple ete tokende koluka Nzambe tala bato oyo loba, Nzambe bakangaka ye na maloba na ye, bakangaka Nzambe yo yebi Bible te okobanda kokanga Nzambe ndenge nini na maloba na ye. Daniel ozoka ete akendeki na temple mpona kobondela, Daniel wana azalaki na boumbu akangaki Nzambe na maloba na ye, alobi ke toza na boumbu na kati ya Babylone, mais Nzambe yo Nzambe tata yo ne mutu olobaki soki tokangami bongo, mais soki tokei na boumbu na après 70 ans papa biso tokobima na boumbu, mais tala siko 70 ans yango ese koki ese eleki kutu, mais tokangami susu na boumbu ndenge nini, tokangami na boumbu ndenge nini, Nzambe bakangaka ye na maloba na ye. Bien aimé dans le Seigneur, yango nde omoni ke prière ya Daniel oyo tozali koyoka na kati ya Biblia. Bien aimé dans le Seigneur, po ete akangaki Nzambe na maloba na ye, Nzambe loba, mais parole de Dieu oyebi te, oyebi kotanga omeditaka te loba na Nzambe, ozali affermissement nini oza na yango ndeko na nga, yango nde okende pa na Nzambe mpe na tongotongo wana oyebisa ye nini. Yoka ndeko Josaphat ndenge bakendeki balobi, le lendemain il s'est mis en marche. Des Chroniques chapitre 20 verset 20, mais tout lelo tozo bakisande verset 24, mais a tozali kozongela makambo tozali kotanga mikolo. Il s'est mis en marche le grand matin pour le désert de Tekoa. Alors de part Josaphat s'est présenté et dit: écoute-moi Judas et habitants de Jérusalem, confiez-vous en l'Éternel votre Dieu et vous serez affermis. Confiez-vous en ses serviteurs et vous réussirez. Tous se confier dans Nzambe yaya, tous se confier dans Nzambe na batan ya pasi boye, kozanga kondimate zala na foi et pas na Nzambe, il faut zala na foi et pas na Nzambe, zala pe na foi na oyo basali na Nzambe bazali kote ya yo mate nyonso zali koyoka ndimela yango ete euti et pas na Nzambe. Puis d'accord avec le peuple, il nomma des chantres qui, revêtus d'ornements sacrés et marchant devant l'armée, célébraient l'Éternel et disaient: louez l'Éternel, car sa miséricorde durera toujours. Baponi bayembi pona nini ndekolanga ezali pete tango bazali koyemba pete gloire na Nzambe kita tango gloire na Nzambe soke kiti epesaka la victoire ndekolanga bayembi bake na guerre kosala ni bayembi ezali pona gloire na Nzambe tokomi koyemba tokomi kobondela sans la gloire de Dieu na prière na yo ndekolanga luka ete tango zali kobondela au vivre la gloire de Dieu, la présence de Dieu nankati na ba prière na yo ndekolanga yango nde bayebi bakendeki liboso babandaki koyemba kokumisa Nzambe babandaki koloba louer l'Éternel car sa miséricorde dure à toujours. Au moment où l'on commençait
les chants et les louanges. L'Éternel plaça une embuscade contre les fils d'Ammon et de Moab et ceux de la montagne de Séir qui étaient venus contre Juda et ils furent battus. Bien-aimés dans le Seigneur, tango banzembo et bandi kotoka tokisa banzembo na motema na yo na Biblia na yo banzembo ezali komama ndeko nanga na ba chant ezali belé na net ndeko nanga sala sélection ete obanda ko adorer nzambe na ndako na yo yo oyo za na difficulté ndeko nanga pona ete pona okisa la gloire de Dieu banzembo wana lobake soki ozana na ndako ke pete o déranger bato susu te tango kutu na volume makasi na nko ete na ndako na yo peza volume makasi okomona ela na voiture na yo ozokende ozotambola ozakaka na banzembo wana kaka ya ntango ya wendo ti lelo ndeko nanga okobonga na mokolo nini ndeko nanga Biblia elobi ete ntango banzembo etoki na verset 23. Alléluia, bien-aimé dans le Seigneur. Alléluia. Verset 22 plutôt. Au moment où l'on commençait le chant et les louanges, l'Éternel plaça une embuscade contre les fils d'Ammon. Dès qu'on a balobité que babonde là qui a eu ma caméra de les altes, les alliés qui va louange, tango et bali kotoka, Zambé Akiti et Moko était athée embuscade, Nakati Abayi, Yawon de Konanga Tikete, Zambé Nayo, Acha embuscade, Nakati Nabayi Nayo, Yawon de Nazozo et Namon Balébelete, Yawon Boyokaka, Ngaïna Yebaka, voilà bien, voilà Italibino, Italibino Bayembi, Italibino bato banote ebotala o awa matisi mongogo kitisi wana etalibino me na molimo kota na molimo ata mongogo na yo mabe wana fukama ete banda koadore nzambe na bapasi na yo wana ndekolanga ntango ozali koadore nzambe adoration ezali bilei na ye ntango ozali kolesa nzambe bongo yango omoni awa te akite atia embuscade. Josaphat ete moto alobaki ke seigneur etia embuscade na kati na bayini boma bango sala bango boye non nzambe ye moko mpona nini ete bayebaki kokumisa ye. Bible elobi boye na verset 23 elobi boye que les fils d'Ammon et de Moab se jetèrent sur les habitants de Séir, bandeko alliés na bango bayaki na bango pete babundisa basilisa Israël bandiko bomba bango bobi bango basilisi bango tango basilisi na verset 23 Bible elobi ete bandiko komisunga na bango ete yo bominga na pe na bomi kaka bongo basili kaka bongo. Le verset 24, lorsque Judas fit arriver sur la hauteur d'où l'on aperçoit le désert, il est regardé du côté de la multitude. Voici, c'était les cadavres étendus à terre et personne n'avait échappé. Ndekonangai, mon côté a échappé. Mon côté, Yabandoke, Bazaliko, Kobundisabo, Nayo a échappé. Mon côté, et la démon, mon côté a échappé. Bien-aimé dans le Seigneur, mon côté a échappé. Ndekonanga, Yango de Tango, Banaïza, Bakeko, ta la place, Batuana, Bazaliko, Bundisabango, Mutuana, Kangi, Mabotanayo, a échappé. Mutuana, Kangi, Balanayo, a échappé. Peut-être tous que la bangota, tous que la bangota, tous que la bango sous tante, yango de kolanga, yango de otoye nango tongo alelo tongo ya adoration, yango tango banzembo ezali kotoka. Alléluia, yango de zamba kitaka. Alléluia. Ozanzambe, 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 Ojalinzambe langa. Ozanzambe, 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 Ojalinzambe nanga. Ayembeli yoe, akumisi yoe. Ozanzambe, Ojalinzambe nanga. Ozanzambe, Ozanzambe, Ozanzambe. Ojali nzambe nanga, nzambe nangu ya nzambe nabika mwa papa, ozanzambe, ojali nzambe nanga, ozanzambe, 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 ojali nzambe nanga, ayembeli yo akumisi yo Ozanzambe, Ojalinzambe langa, Ozanzambe, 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 Ojalinzambe langa.
nzambe nangu ya e musungi ya bana papa oza nzambe ozali nzambe nanga oza nzambe oza nzambe oza nzambe ozali nzambe nanga embeli yo e nakumisi yo e oza nzambe ozali nzambe nanga oza nzambe oza nzambe oza nzambe ozali nzambe nanga awe nabika mwa sembola loboko na yo bato nyonso bamona yango akumisa kombo na yo yawe yawe nabika mwa sembola loboko na yo bato nyonso bamona yango bakumisa kombo na yo ozali nzambe nabika mwa sembola loboko na yo obaye bandimaka yo te bamona yango akumisa kombo ayo yawe yawe nabika mwa sembola loboko na yo bato nyonso bamona yango bakumisa kombo na yo oh belela yawe nabika mwa belela yawe ozalaka na lola belela yawe nabika mwa belela yawe ozalaka na lola Eliya belelaki yawe nabika mwa abakitisaka moto yawe nabika mwa aipe na beleli yawe nabika mwa yawe kitisa moto azalaka na lola belela yawe nabika mwa belela yawe azalaka na lola. Bien-aimé dans le Seigneur, toujours kumisaye, toujours monake banzembo oyakala ezalaka inspiré, banzembo inspiré, yangonde ezalaki banzembo, ozo kateke belela wana yangonde elingi koloba ke invoquer, bien-aimé dans le Seigneur, natongo ya lelo, na ba difficulté na yo, bien-aimé dans le Seigneur, bandako invoquer Nzambe, ete papa kita, hapa na ba problème nanga, hapa na difficulté nanga, na bitumba nyonso ya kindoka famille hapa na maladie oyo na ba difficulté oyo nyonso nazana hapa kita na loyembo wana ezalike belela yawe Elia belela kipe yawe akitisa ki moto wana tan ezalaka prière ya invocation po ete moto ekita ezalaka prière te mais ezalaka invocation. Alléluia, bien-aimé dans le Seigneur. Elia lobike po ete Israël bayeba ete yonde Nzambe. Alléluia, Père de gloire hapa moto na ekita na bomo na au nom de Jésus kombongo yango bien-aimé dans le Seigneur alobi ke nazomo na mon côté aya ko s'en servir na kombo na nga yango papa kombongo ezali kombo ya Yesu Masia, c'est le nom de Jésus. Utilise le nom de Jésus na tongo alelo ete ba problème na yo et ozali komona te ke solution ekouta ouais belela yawe belela ye na tongo alelo belela ye na tongo alelo ozali komona ete na suki ba prière yango wana tango ke mayele na yo esuki tango moni ke ba porte nyonso eza bloqué belela ye papa agi papa sala ete ozali Nzambe Elia belela kie ete na kati ya Israël bazali bandaki ko servir Baal. Alléluia, alobi ke ti tango nini peuple oyo bakoyeba ko servir Baal yango nde abelela yawo yango inde konanga belela ye pe na tongo lelo belela ye na bomo na yo na ndako na yo na vie ya bana na yo tala vie ya bana na yo ndenge ebebi belela yawo papa touche mitema bana na nga papa bana nga bayeba yo babima na drogue ndeko yo nde mutu oyebi ke babebi na nini. Alléluia, tala libala na yo ndenge bebi tala santé na yo ndenge bebi ndeko na nga belela ye na tongo bayaka na tongo awa
Nekolanga, est-ce que Okoko Fukamate, Natongola Lelo, est-ce que Okoko la Tana Sete, Nekolanga, Okoki, ko se prosternete, Natongola Lelo, Papa, Kanisa Makambulanga, Nekolanga, Biso Tozo Tamuke, Otozui na chaîne, mais yon de continuer la prière, Yaboye, Tongo Nyonso, Alléluia, avant le lever du soleil, au commande à la gloire de Dieu, au commande à la situation, et que va se décanter, va porter, que va fungwama, tango va bandi, va zembo, tango va bandi, quoi adorer, l'adoration qui attire la puissance de Dieu, la puissance de Dieu, Zamba Kitaki, accueille à Yebikotia, embuscade, Nakati Yaka, Yabaini, Yapeuple, Israël, Nekolanga, Belelaye, Nantongola Lelo, Nabaini na Yonyonso, Obakangi Finayo, et Zamba Kita, Apanzabango, Alléluia, au nom puissant de Jésus, et bien-aimé dans le Seigneur, retour à l'expéditeur, Babandako centritué, Bango Moko, Alléluia, mon côté a échappé, au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus, bien-aimé dans le Seigneur, mon côté a échappé, Alléluia, est-ce que vous allez à Nanatongo, Alléluia, et au bon de là, bien-aimé dans le Seigneur, Tongo, le moment de secret, Alléluia, le secret ensemble, Alléluia, Lamentation, chapitre 3, Alléluia, verset 22-23, et il renouvelle ses bontés chaque matin, ses bontés ne sont pas encore épuisées, Alléluia, bien-aimé dans le Seigneur, Alléluia, ses compassions ne sont pas encore à leur terme, et ne se renouvellent le matin, et non à midi, et non le soir, et les Kolangatan Yokoya, Kobadaba prière na yo moto, et nous avons asali qui na bonté na ye tongo, Alléluia, balamuki tongo, yango bozali watu ba combattant, watu ba guerrier, et te tolo kanzambe na tongo, au moins la vie na yo est comme en rose, bandako seka, bandako sepela, Alléluia, bienvenue dans le Seigneur, vous allez ma prière les fourois mi boye, yango de continuer nango, bienvenue dans le Seigneur, Alléluia. Toko bandako tika journée na biso na maboko na nzambe toko na suka ya prière oyo la tomba lelo mais avant ya ko bandako décider journée na biso to osali kozwa kombo na Yesu kona ko détruire nyonso mo na yebaki ko planifier na butu na lelo au nom de Jésus nazali ko détruire la nyonso alléluia mukale ya satana esalema te kaka volonté na yo papa mais esalema nyonso Mungu na yebaki ko planifier ba programme na to déprogrammer yango na pelisi moto au nom de Jésus na pelisi moto na tumbi ba calendrier na bango na tumbi ba agenda na bango na tumbi nyonso ba programme na bango au nom de Jésus na détruire yango contre bomo nanga contre bana nanga contre libala nanga contre mwasi nanga contre mobile nanga neko nanga bondela bongo okutoko mona makambo minene alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur, toi, dit que tu as journée, Seigneur notre Dieu, n'est-il pas écrit que c'est la journée que tu as faite, qu'elle soit pour nous une journée de joie, une journée d'allégresse, une journée de lumière, une journée de solution à mes problèmes, papa. Nala mukana tongo o, nazwa solution, yaba problème nanga. Nala mukana tongo o, guérison et pesa melinga. Alléluia, nala mukana tongo o, liba et pesa melinga. Lumière na yo prier, katina. Na bomo inanga, au nom puissant de Jésus. Alléluia, je déclare l'excellence. Ona bomo inanga, ona banananga. Je déclare la supériorité, la domination sur tous les démons, sur tous les esprits maléfiques, sur Satan. Je prends la supériorité au nom puissant de Jésus. Alléluia, alléluia. Journée, oh, c'est la journée, ma bonne nouvelle, papa. Et c'est la journée à lumière, journée à recueillement, journée à adoration, journée à louange. Alléluia, alléluia, journée, alléluia, et à célébration. Au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus, journée à lumière. Alléluia, alléluia, alléluia. Que le Seigneur Dieu Tout-Puissant vous bénisse et vous garde. Que le Dieu Tout-Puissant fasse lui sa face sur vous et qu'il vous accorde sa grâce en abondance. Que le Dieu Tout-Puissant tourne les regards vers toi et qu'il te donne tout ce dont tu as besoin pour la vie et pour la piété. Qu'il te donne la joie de vivre, qu'il te donne la paix du cœur. Alléluia. Au nom de Jésus, au nom de Jésus. Au nom de Jésus, alléluia. Yambalo boko na nzambe, nzambe oto ekoluka tongo, ete azala solution ya ba problème na yo. Alléluia, kombo na Yesu et remplir journée na yo. Alléluia, bika na maladi wana, kangola mana ba lien nyonso ekangio ekweya au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Amen, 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 amen. Bien-aimé dans le Seigneur, Tokomina Souka, il y a prière na biso, il y a tongo allélo, bien-aimé dans le Seigneur. Chaque vendredi, chaque dimanche, prière na biso, adoration na biso à tongo,
ezali na ngonga kobanda na ngonga 5h30 tina 6h yango nde tokoyeba kokutana na bakombatant nyonso ete baoyo balingi lisusu kolala te baye balingi bamona ete bavi na bango échange tokutanaka na moko na ngonga ya 5h30 ti 6h yango nde pete toyeba kobondela nzambe bien-aimé soki nano sabone te osabone na yo afin que ntango nyonso oyo bakozwa ntango tozali en ligne bakoyeba ko avertir yo. Bien-aimé dans le Seigneur, partagez pe na baninga nsusu lobela bango ata na monoko afin que biso nyonso toluka ilongi na nzambe. Bien-aimé dans le Seigneur, sala pe commentaire na yo afin que commentaire na yo eko kosunga pe motu nsusu koleka ete soki pe oza na témoignage pesa yango bien obengi biso ete tokoyeba ko orienter yo ndenge nini okoki kopesa témoignage na yo. Tant tokomi wana bandeko tokomi na suka ya tongo alelo tokutani susu mukolo na lobi na prière mususu ya mystère ya tongo ya prière ya koluka ba solution na ba problème na biso. Amen, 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 amen.